Bonsoir na balandi nyonso ya l'homme invisible na pesi bino ba mbote ba gros bisous bisika nyonso bozo landela ngai lelo toyo kolobela le king Fadi Elmara na Maître Gims Congolais oya uti ko tondisa Stade de France penza wana penza tondi to moni ba image no litambo to sepeli sibiso na ba image lelo toyo kolobela bato bazo lingana ti ba comparer Fali na Maître Gims na yena no kolobela nano bino nano botika botika ko to bomeka ko te botika mais loko mo ngana mo ba Congolais pe to bosana ka noki mingi nazana kama te na ngana zomela awa bobosana ka mingi batibele bobosana ka oyo Fali penza sala na musique ya Congo omoni bango mibale baza des musiciens différents pe to ko comparer ko te to ko comparer baza ba betra style musique différent ata baza ba Congolais bango mibale oui mais ba betra musique différent ba bimela na ndenge différent baza na nyonso kaka baza na ngweza kaka différent Fali avanda na Congo akola na Congo Maître Gims abotama na Congo mais akola na poto nga penza oyo nazo leza ke nga na ko comparer bango te Fali abotama na rumba mais ekomaki na moment moko Fali penza monaki te rumba eza ya Congo soki kaka tokeka na rumba kaka moyo to bimisa musique na biso libanda eza te yango bomonaki alobaki ke mo abzaki décision ke akobando beta soki abeti rumba abeti album moko international bato bele bandimaki yango te bato bele pe bazelaki penza ke Fali ako fute penza pe bazola pe ke ça di point ko ya munene mais Fali alakisaki biso ke aza grand abeka album tokos na ba featuring presque ba featuring nyonso Fali asalaki na album wana penza esimbaki na moni pe yango to featuring otokolo ba esimbi te koza kaka oya sala na Joana na zobosa na epe kombo mais nyonso penza musique nyonso Fali abeta na album ya tokos esimbi Maître Gims azape musicien congolais grand musicien pe congolais abetaka musique atondisaka ba concert côté nyonso akende atondisaka mais baza des musiciens différents na limpe ate bato ko bo comparaka bango po ba style na bango Fali azape mingi rumba ye pe aza mingi ba musique na bango ya France mais soki to komi ko comparer ba musicien oyo nyonso mibale eza mabe tozo bomaka ka net culture na biso tozo bomaka musique ya Congo elo monga nazo sepela te na Congo elo monga nazo mona nyonso oyo ezobima kaka pardon kama mulunge nyonso kaka ezobima musicien nyonso azobima kaka to soki musicien moko asala eloko moko ya grave mbala moko bo comparer na Fali ok tozo comprendre na biso ke na moment oyo na Congo eza Fali toza na ba musicien ebele mais na moment oyo na Congo eza Fali moto penza azobima Congo liboso yango na yebi nanga ke eloko nyonso ezosalama faut kaka to comparer na Fali oyo asali bo faut to comparer na Fali oyo asali siko bino nyonso bozo se comparer na Fali siko suka to suka wa kala mingi pe formidable ko bibana na ndimi pe ba fani susu pe affaire bo ba na chose ko comparer ye na Fali presque bato bazo sala ba comparation baza pe na zomo baza ezako to te ke to yibi na biso ke presque baza ba fanatique affaire na ya Jibe na Héritier ok na ino subino ok bango mo bazo sala makambo mingi eza pe a comparaison ko to jamais ko to ko sala kate Héritier bimisa album bo comparer na Fali Fera bimisa bo comparer na Fali Inosa bimisa bo comparer na Fali Maître Gims abeti sala bo comparer na Fali mais jamais na yoka nanga ba fanatique ya Fali baba na ko comparer Fere Gola na bato misusu siko point beaucoup comparer pe Fere te na Maître Gims Fere pe aza chanteur congolais point beaucoup comparer te na Maître Gims est-ce que vous avez faire ça faible to Héritier baza faible pour aller ka Fali et ça te que toujours côté ka Fali toujours na to ba vérité que oyo toujours mona ngapa nazomona ngo pe mabe ke Fali aza musicien ya Congo mais bozo bundisa ye kutu neti kutu musicien so ya mboka nini musicien congolais azomema drapeau ya mboka libanda
chaque mois fali azana ba concert na Congo ko tuté libanda ya Congo auta ko beta soki na Lusaka soki na Zambia wa auta Australia Zambia soki azana Congo semaine so ezoya bazoke ni soki na kati ya Congo soki na ba province mususu ya Congo nini oyo fali azosala pona nini toko tombola des musiciens na biso oyo te to samela ke un jour bango pe bakobeta featuring pe esimbi botala siko Maître Gims abeta ki concert na France. Est-ce que vous voulez bien ça qui fait le connaître a bien ça qui héritier te o écoute auto ko ça les a pensé loko fallait penser même appel ali longa ba moko ya ba musicien à Congo pensa ke nga o moninga na zela ki ango ke a ko bien ça taba héritier to sel OK sel OK aza pe musicien à congolais a bien ça ta moko ka ya ba musicien oyo pe ya ba congolais a beti siye pe ake azala tana de enva ya mata so ba beta ba benga onini ya chauffer nanu mais basali yango te to mono ke badaju ba misimu so na ko sema ba kombo mais oyo pe yango ti pe ya Congo penza ke il est peu ko sala fierté ya mboka quoi mais siko na Congo elongo na moto sana toza presque bato mingi baza mitema surtout ba musicien boza mitema mabe bozo sungana te bino na bino yo soko mati benda pe ba misu baza kuna o pe nazo ata pe fali nazo sepela pona fali pa azo lobela mingi mundi bona gaz maweti ke fali pe tozo senga pe yo pitamo ko ya pe Zenith o bendi pe petit mo fo bo sala ka iloko yo fo bo sala ka yango bozo ibate musique ya Congo ezo kenya na kokufa soki pe bozo sala biloko yo te botala ba orchestre ndenge za botala ba wera ndenge ni ba bimisa ba kofi ba bimisa ba o siko ba tozo zela siko yo ba jeune leader na biso siko ba sali bazo sala nini na musique na ko bazo bimisa ba nani bazo fola ba nani makamo nyonso ezoko makaka bopo nini mabe muso eza pe biso ba fan omo biso ba fan tozo bango te tozo bomba musique ya Congo na ndenge ngo ko sakana te biso ba fan tozo bomba musique ya Congo tozo ibate tozo bomba ngo me tozo bomba na YouTube ko finga bato na zo ba penate yango musique yango bomoni bato ebele bazo nga soko yoka ngo te bazo musique ya kisi me bozo bate bato bazo lona makambo yo ke makambo koma boy makambo yo koma neti ko na lo banini ansami ngala ngo pe makambo neti bato ba musicien so ba valeur te ndenge ezalaka na kala po ikomaka na moment moko ba wera liboso ba noko bode bango ke bana batanga te boy metanga ba wera ba ya ba musique ya Congo change ka ba kwa neti ko sebela na musique mais ko tozo zonga so sima ke makambo ya kisi na makambo ya PD ezotombola so musique yango eza so neti musala eza so na valeur te na kalso te tuka ta ba danseuse ya banane ba danser ba bando fula ba bando yebana mais siko na minute yo soko tale eko nga OK nga na mika ba danseuse à maison mère pas ko faire ta danseuse moko na yebite pas faire ko to kolobate pas héritier na pas fabo na yebika ka merveille et pas héritier na yebi OK na bossa ni mwana ko kombola eza biloko nyonso zo bebisa musique ya Congo biso ba fan faut eza ya biso ba fan biso ndimo tozo beta mabe penza ino eloba nango inos bi tozo beta mabe pa mabe eloko ya ko comparer te beaucoup ko comparer bango ke nani aleki muninga na mbongo ngana ndimi na ngai Maître Gims aleki ne fali na mbongo aleki fali na koteka ba disque mais fali pe sur total pe côté penza ke ya ko yemba penza ba cha pe Maître Gims yemba musique yemba par exemple rumba fali a yemba musique ou Maître Gims azoyemba ngana ndimi nanga fali ko yemba musique Maître Gims azoyemba mais est-ce que Maître Gims penza ko yemba musique o fali a yemba ka beaucoup mona ka okangama eza biloko mosusu toko sala ka ba comparaison mosusu te bodimisi toko sala ba comparaison mosusu te eza bien te ngana lingi musique na biso ekendaka liboso musique ya Congo faut ke liboso soki Maître Gims asala eloko faut sala fier faut lobela yango mais ça te que moninga sali fallait ka bochaka ka ke bo sepela makambo Maître Gims asali bino beaucoup na bino déjà eloko liboso ko comparer bango eloko liboso ko comparer fali na Maître Gims
Bo comparer pe na faire na héritier na sele na wera na ba kofi. Fallait avoir la seule musicien na Congo te. Et là ko ba ton na la na ki pe ba balobaki ki ba miso balobi ki o héritier na sele yo batindra de mettre Gims ba message pour na concert ah na éviter na lobani ne OK et ça na bien bon souhaiter na éviter na bon souhaiter que mais ngana sepile na idée oite na sepile na ngote pona nini soki ezala quelque bosala kango déjà na ba musicien mususu pe ya ba Congo ke muninga tondisi fikini o souhaiter que osali bien boy mais ce que bino kaka pona mettre Gims ce que bozo kanisa lokolo bosala gang so ba bien nganga gang bosala ce que lokolo bosala nani ba bien nini groupe na bino ce que bokanisi pe bokobenda pe mettre Gims na groupe agoyate ce que bolingi net bozo mettre Gims pe côté na bino bozo net bango contribuer te eza bien te wata osala ngo so pe wera tondi se osali so ki jibe atondi se bosa ezala te bopona naka bopona naka neti bino na bino kaka bokosala ke moninga sala loko bien okum te bokumisa ba musicien nyonso makamezo tama na Facebook o fallait so jet privé bo ba noter na be message pour ça musicien le super Congo asali yango mais les oyo na ndimi na ngate to za biso na nani ya confirmation te moko fallait alobi yango te que so ya so jet privé so bité mais ezaka ba bito ya ba fan ngana so ndimi na ngo te mais akosomba na yango za ngo na ko ba mbonga mikete mais na ba mbongo ba jo bazo simba bakosomba yango ezana mo penza iloko penza oyo bato bakosutukila penza teki jet privé po album tokos fallait ateki album un peu autour de ka comment on dit contrôle fallait ateki amba ko tuwana teki YouTube ezo futa fallait Instagram na ibite fallait azane na mbongo kusala yango azana mbongo mais ba fande ba balobaka makambo bato envayi mongo fallait confirmer yango te ke po eza pe neti pe soni pe artiste bosoki adeki na TV alobaki te nalobaki na ngango nasombaki yango te bomoi pe kote mosusu pe obeti mabe mais eloko atongi bakofinela boto mpenza ke comparaison ya maître Gims na ya Fally pardon botika yango tomekaka kochange musique na biso nga mpe souci na nga mpenza eza ke musique ya Congo il faut échanger eza pe souci na ngai na souci na bino musique ya Congo faut échanger faut to mimango na ndenge moko nini na ko bana faut to mimango na ndenge moko polémique ezala nango na lobiti ke to longola polémique ezala nango mais na sens moko ya bien quoi ndenge to lobaka kaka ke oya abimisa album oya abimisa album to se to komi ko bonda na wana mais ce que ezate que ko finga yo PD yo mwasi na yo soki nini yo bomoni biloko na eza na sens biso no tozo linga to kotila ka ba artiste na biso bazo sala ba fierté na biso ngana lobaka ngo ngai na ko kotela héritier to faire mais avant na côté la banque na za ba bongisa na maison mère pour biso toza bana bato aya bana maison mère toza bana maison mère jamais na kolobela bango soki bango bazo zanga ibu respect na ko sala yango te mutema na ngo atana lingi na sala ngona bana kokumbisa bango mutema na ngai kondima te mais moto wana jour kufa to bana kokumbisa ba musicien nyonso nga déjà na loba ata ko bana bien ya wera te koloba pe mabe na ye te tika wera na kwe na ye bino bozaka côté bozali wera pe aza côté na ye to silani na biso musique beti nango na ndenge yango siko na mito bato bele bozo sakara soki sakara finga bwebwe kami te bayina ne yango inano na yoka na kate sakara le kasoki wapi finga ka bato mais nyoso ezo bisaka musique na biso to tika le passé zaka na le passé kuna zo question na 2020 tout à la liboso tout à la ba formidable zobima ba nani ba de match zobima na eso mutazo bwaka
Lacoste pe azoboaka, JDT déplique pe azoboaka, pomba nias, balu featuring na wera ezoya. Tozela ba tango ko ya, tango biloko na ko ya, tozela to kota na ba iTunes na ba Google Play, to meka ko soma biloko na. Nazolinga pe na sala pe video ndenge na ko ko lakisa bino ndenge no ko soma muziki, ndenge no to ko soma ka muziki na ba Google Play, na ba Apple. Nazolinga to sala ka biloko wana po presque pe ba na Congo pe ata na Congo te na ba mikolo pe ba kola pe na poto penza za passe ameka ko somba muziki na internet presque pe boyibi te na ba iTunes ndenge ba sala yango nazolinga na sala mais na China no video ya liboso na lakisaki ba ndenge ba fungola ka YouTube mais lokole zaki loka polémique te na mwe pe ba ba chango penza kamingi te ba chango pe kamingi te pona wiki na mema kibino kota polémique te po biso na polémique to za makase biso na polémique za makase on nazolinga soka na mega ko finga bato na bina ngabo yana bina ko kombisa mais biloko na to tika ngo lokola mikolo mu dazo finga pe biso te biso pe to bisina biso minduki mais bobo sala ko sabone na chaîne na bino te nazo se planer ni tozo ke na biso maleme biso to biso bata presser te zo bata presser te maleme to ko ba kaka mais bobo sala te formidable ezobima formidable calamité ezobima nazo linga pe to sala pe ka moi pe émission pe ndenge ni igwa utaki ba Dubai to be pe ko lobela na no borango na ndenge ni leka ki mitozo jana ka moi tante na yana no kana la musabato batika fali kimia batika maître Gims kimia aza congolais asali fierté mboka na biso to stepeli botika bango kimia botika bozoba na bino wana ko comparer bango merci minga ko lobeza ete me bobo santé ko s'abonner oyo zana mutuna ozana iloka ko loba numéro nanga yango nazo fichier awa tiranga message to ko sula tokos. Ok, merci mingi pona bien tokos botika malamu.